Mama bese salama moto ana poto bafetele deux fêtes à international. Joyeux anniversaire à Karine Mokonzi, la baronne, maman YouTube, maman internet, balobi, autorité morale. Osepela parce que eyaka na Karine nde bakosala anniversaire ya boye. À part Karine anniversaire ya boye ezala wapi? Kala baronne nde bakosala ele boye. Ebele boluka to sata vidéo, bozwaka ta vidéo ata ya crête ozwaki mama. Ba comprendre que Karine aza na aura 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 oui ya aura likolo et puis ana audimat moko élevé. Moi je te dis fora ya omoni lelo euh, babi taka nazongi ndako te depuis 8 heures naza ti siko mie dimoneke filma th eh. Omoni eh, reine ya Allemagne bato basala pane ba mibali eh. Na ndimi nalobela Karine ke nazala na nsima musicien omoni bamisio tu bogangaka o nga numero 1 Eh. O nga le king fuati o nga nini okobanda olobele lelo ti lobi ata 100 francs ozwa te. Ozwa te, ofele kaka boye. Eh, mais so nakolakisa bakodo no nazwi mbongo te oganga mpo na Karine Mokonzi donc. Bonjour, bonsoir, où vous êtes connectés sur Mère Fashion de Nantes officielle. Quand nous abonnez-vous massivement. C'est bien moi, votre humble servante, Khadija Bonzenga, la FBI de la presse congolaise, la journaliste de la Mère Fashion de Nantes officielle. Le et le 6 novembre, quand nous restez branchés, abonnez-vous massivement. Ah, on est bon, on a live, bon, on a mouna, bon, on a charge, tu as fêter anniversaire, ya Karine Mokonzi. Donc, tous en a lié au esika anniversaire, bazo fêter anniversaire wana. Et wana mon bon moko Mère Fashion de Nantes et moi Sinzambe na profité pe na pesa na ye moko Karine Mokonzi la baronne, joyeux anniversaire. Autorité morale, hein? Na moni susu bongo mon vieux, hein? Ye na katela ye sali na zola ye une minute de silence. Mon vieux Jeff Makaya bwe tata bilanga bio na bio na Dallas ye kuna olesa bato biloko ya fresh, biloko ya qualité. So olingo lia ngomba fresh, olingo lia ngai ngai batia fumer te, hein? Kuna nde pas mon vieux, mon vieux na biso mwa bogar na baxila, hein? Abengaka l'homme du moment, hein? Tant na loba ngo fola kitela yo mungongo po eza boss wa vieux na biso sola bien. L'homme du moment, hein? L'homme du moment, hein? Bien na biso Jeff Makaya bwe tata bilanga bio na bio. Na boseni bongo te susu na pesi mbote pa maman. Maman Milène Mondje na Suède, na pesi susu mbote pa maman Odette Ngina na Suède, na pesi susu mbote pa maman Elisabeth Ngina na Suède, hein? Pour rester toujours branché awa ba chinois, ba na membre, ba chinoise, ba na gombe na gombe, ba na kingakati, lelo ndeza lelo to fête anniversaire, nazo poussa na bongo pona zwa muna quand ndenge zo continuer to continuer car to taka ba live ndenge zo le en tout cas lelo za ya oyinda. Lelo vraiment eza ya oyinda. Donc vous restez toujours awa, hein? Ba fan na biso so lela Khadija Bonzenga, ba lela la FBI, to continue toujours na ozwa ka batu, to continue toujours na ozwa batu, to zo zwa moko awa, to moni moko awa. Bonjour, bonjour ma chérie. Bonjour ma cancer, moi c'est Grâce Makola, la fabuleuse, autrement dit la bouche et le truc c'est la vôtre. Et donc babi lelo eza le 6 novembre. Une année à Karine Mokonzi na Paris. Nga na charge te, hein. Ni la Chine ya Karine Mokonzi la baronne, mais vu que ba charge à Karine, moi ebele ba sola bien nanga, je mima, Fenech, il y a aussi un Mouna, ba invité nga poto sepele longo quoi. Au hasard numéro 1 na bango nyonso surtout akokisi une année kuna na souhaité plein de bonnes choses. Longévité à elle kuna donc tozaka ba mikande zwa manango atambola tambola kota kota na azaka déjà courageuse au biso nyonso tout oyebi donc nzamba sunga ye ba fleur ebele ka akeli boso. OK, Voilà. merci beaucoup. To continuer ka ndenge zalaka, to continuer to benda muna, hein. Kola collection micro, hein. Na bato nyonso to baye ko fêter vraiment. Ah, na moni bongo muna. Boga na luketu ye. Na moni bongo muna. Ah, bonjour muna. Christian Touré Boga na luketu monter na biso mama fashion des notes. Play ya ba mama, mama to sentir fête eleka très kitoko donc toza wa bina mazozo kilo kilo. Mazozo iski bas merci. Nengo to pesa makambu, ndeko na biso mwasa azali. Donc bat ba fête ebele. Donc fête vraiment nous moni ba ba champagne, ba biloko ebele, ba ibra bazoya, ba te buchu bazoya to ba ke fête pesa kitoko. Ndenge ba mamba lingaki bala ba bana membre ba chinois, bana kinga kat bana gombe na gombe, autorité morale. Excuse, autorité morale leur aussi 20 ans. Bata 30 ans, bilonga zo kuba. Muta 20 ans, elonga esa nini? E mata kitoko. Ndeti yo nalela nde okata crayon. Okota crayon, crayon kitoko. Yaka mosusu akati crayon tak! Crayon ebebisi bango. Ah, kilo kilo. Tomoni nani oyo? Tomoni Jubek ayemba moko boyambi ye Jubek aye. Pourquoi pas Jubek ayaki après anniversaire Karine, mais tant anniversaire, mon anniversaire comme bon ba beben ba mona Ken Piana. Bino bo mona ndeni. Kasi batindi ete. Batindi ye. Batindi ete. Ya so bien bo boyebi ke batindi ye, mais boyambi ye quand même. Biso koka biso te. Biso ah, Nzambe, Karine Nzambe. Yo mona mama bese salama. Moto ana poto ba fêter deux fêtes à international. Mama fashion des notes. Makambo bokomisi ye charge. Tosuka na biso boye to fêter nanu tokoloba. Ocomprendre? Cameraman na biso ya Bogar, ndeko na biso ya mère na biso fashion. Kombo nani mabe? Ah? Muna, namoni ndoko bandi jo otia ba noix, hein. Bandi jo otia ba drink avant boye. Na Ken Piana te la meli noix. Oko Bogar na biso luketa melaka noix, biso melaka noix te. Mon boss Didi Pumba merci. À mon boss ndenge na 3 jours awa tozo décoller. Christian Touré va pesi ngai sous message ya 3 jours tozo décoller. Ah, toyebi tozazana na 3 jours malgré ngai ayebi na ngai te mais tozazana na 3 jours awa. Eh oui, la fête continue toujours. Tu vois ce qu'on a mis sous charge moko ya ba charge na kombo ya Cédric Kabeya. Cédric Kabeya, bonsoir. Oui, bonsoir bébé Sarah Kadija babi moi ça pembe. Akotisa ngungi na kati ya ndako te quoi, neti na film. Émission comment? Oui, la fête vraiment fête eleka kitoko po tozalaki na marche de santé na ba défenseur bandeko na biso. Towutaki de Kasavubu ti place des évolués, to marché na bandeko to misi souffle na moi makasi ebimi na Congo. Tamboli tokomi na place des évolués, tolongwa toke mpe na base place totali na Kasavubu, tovandi topartage moi 2 ou 3 bouteilles, tozalaki à l'est todame na ba défenseur. Lelo siko toye na soir awa, na soirée ya biso ba charge ya Karine, ba charge ya Karine, toye awa na place na biso nol nol flex. Osangani so na ba défenseur bandeko na biso, to prester toujours comme nde eleka kaka. Non, la fête, ça s'est fait, hein. Eleka kitoko pour l'autorité mondiale. Pour tobaki lelo eza ferré. Na tobaki ya ferré. Nous sommes travaillé pour la Karine Mokonzi. Pour yende queen ya internet. Donc muto alesa mabota, alesa asa ba cameraman ba vivre à l'aise, ba journaliste ba vivre à l'aise na YouTube c'est Karine. Donc toza wana donc moni que tu es ah na London Flex to fêter toujours ensemble. OK, merci beaucoup. To continuer kaka wana ozo bongo gros bébé, hein, gros bébé charge à makasi. Bonsoir Khadija, mère fashion de Nantes. Bonsoir la batutu balinga jema ibele, hein, mingi mingi na boss nanga JB Kumaluta le vrai pétrole de Dallas et aussi joyeux anniversaire à Karine Mokonzi la baronne, maman YouTube, maman internet, balobi autorité morale et aussi mes respects à mon général Jeff Makayabo, tata bilanga bio na bio na Dallas, viens na bango à Bogar, moi la musala ba congolais tout na Dallas donc batutu balinganga maman Yvette Mbia. Merci beaucoup. Ça, on appelle ça maman Yvette Mbia. Donc, robe, tina, sandales et outil Londres, na zo kongo lobby na ba 16 heures. Donc, pour dire que non, on appelle ça maman Yvette Mbia. Donc, banamon Karine Mokonzi. Donc, merci beaucoup pour la bolingo, pour la que non, bon, adoptant a besoin de qu'on a bino, besoin moi, na besoin nyonso. Tout c'est là parce que et à la Karine ba conseil l'anniversaire à boy. À part Karine l'anniversaire à boy ezala wapi. Kala baronne ba conseil les boy. Ebele, boluka to cette vidéo, bozoka ta vidéo. Ate ya crête ozwaki mama. Eh, nzambo ya bolingo. Asalo mabele tina kingo. Nzambo ya bolingo mama boni boni. Vous comprenez que gros bébé, hein, ngalinga ye tanga loba. Jubek aza fanatique ya carrière. Bon bino ramba mo boye fête, non fête ku électeur mo muto ayi alobi ke ba ayaki alobi lokola tosala sport akota mpo asala maka aloba alobi na ye Karine mpe atie mpe aposte na ye mpo Karine apostaki mpo Karine ayebi pourquoi apostaki wana eza la baronne atie mais na minute opose la charge faut na kati ya groupe ya charge oyebaka motu elekaka na kati ya bacharge oyeba tu ya bacharge soki na kati ya groupe oza te atoki na TV oza charge te mpo na groupe wana ye moko la baronne aza donc soki oza te oza charge te atoki na TV babi X time talaka président ya so vibrateur abi na yela bino champagne na okata 20h30 na ye materazi azoya buchu azoya na ye so nayebisi yo vie na biso Roy Roger Ngandu azokita nayebisi yo makambo ekoleka non eza nde somo donc tolingaka eleka bien eleka bien eleka vraiment bien voilà. Bosangana na bandeko voilà tokende marche na bango bango mpe baye nyonso bango tout pour dire que pour biso tozalaki kaka mpona Karine Mokonzi, rien à dire, rien à commenter, c'est la famille. Beaucoup de Maibele gros bébé. En tout cas, tocontinue kaka, tocontinue kaka na émission ndenge ezalaka. Toyamba nanu, nayamba nanu vie na nga, vie na nga, vie na nga namona okala. Bonsoir. Oh, bonsoir, ça va? Ça va bien. Nde nini fête eleka bien? Ah oui, tozalaka na anniversaire ya ndeko na biso Karine Mokonzi, ye aza libanda mais tofeteka awa quoi. Eh, concert na nga Karine Mokonzi quoi. Tozalaka kaka ndenge ezalaka. Faut to assister ntango ya pasi tozalaka, ntango ya bisengo mpe faut tozala, ezalaka ndenge wana. Nasepeli mpo omona yo. Nasepeli omona yo bien na nga. Ok, merci beaucoup. Comprendre que eza ambiance fait tokutani na bato ebele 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 oyo tomona kala, tomona vraiment kala, donc tokutani lisusu ah nde makambo lelo vraiment retrouvaille ya makasi. Donc tokocontinue kaka nde ezala, tokocontinue kaka, tokota mpe na kasi, tozwa mpe bale défenseur, tozwa mwa bato ebele ebele. En tout cas, bo rester toujours branché, fête ezocontinue makasi. Vie na nga, vie na nga, vie na nga, vie na nga, vie na nga oyo namoni susu, vie na nga double Rolex. Ouais, Kadija, vrai chéri, bami bota ba bébé, tentira mwasi okumisi Nzambe. Donc Kadija makambo, donc toza tolelo na ambiance lobi mikolo ya 20 d'amour. 20 d'amour. 20 d'amour. Puis mikolo toka na époque ya Serge Mbokila Sadi, puis Kajulu Samba mwasi basala dimanche, omoni basi mosusu baosala bao balendi. Wana mwasi moko boye bosala na basi mosusu neti mwasi na oloba Kajulu Samba basala dimanche. Eza basi mosusu na poto basala bango balendi, bamardi, bameye, soko basala dimanche mokolo Nzambe apemaka. Eza basi mosusu na poto aza basala lendi trop lokuta wa bamardi, omona ba incompréhension ya bamercredi bazalaka alobaka zala nao me bozala 10 ya bajeudi, sikoyo bazala omona okosanake na losambo nzo wana akosaka na ye ya bavendredi, sikoyo ezala ndeni okani aller chez les parents, sikoyo chez les parents sikoyo faut osala dépense ya basamedi e boîte na boîte. Mais dimanche mpena osanti ke Kajulu mwasi basala dimanche makambo. Anniversaire ya Karine Mokonzi. Tala nouvelle collection Adidas Yoji déjà ebetami 2019, babendaka bozwa feti nouvelle collection ya Gucci na se makambo. Ici nous sommes pas des pauvres, makambo eza ve nanga Willi Musheni, napesi mbote parce que ya Willi, en tout cas ve makambo osala. Et puis ya Willi abia oyamba badéfenseur, tous les défenseurs kalamita va via zonga na bacharge aoyamba biso. Mais concert ya Koffi Olomide déjà le 23 déjà na Braza wana, toza wana, famille présidentielle abengisi nga double Rolex invitation, donc makambo. De la presse, hein? To comprendre déjà que presse congolaise Aline elinga Karine Mokonzi, merci beaucoup na assistance na bino. Lelo eza le 6 novembre oyo eza anniversaire autorité morale. Soko olobela Karine na site sino aza autorité morale na yo. Toalaki na marche ya badéfenseur oyo bainvitaki biso, moi nga azongi ndako te mpo batiki nga na badéfenseur, tosala tosala toujours boulot oyo tokoki kosala. Omoi lelo toza na Bandala, tosala soirée mpona Karine Mokonzi. Embouteillage, soirée embouteillage nyonso osuka. Donc bato bacomprendre que Karine aza na aura, aura. Aura, oui, ya aura ya likolo. Likolo et puis ana audimat moko Ya élevé. makasi. Moi je te dis fora ya omoni lelo babi taka nazongi ndako te depuis 8 heures, naza ti sikoyo mpona organisation. Yango bato ebele baloba Karine amvuta bino, kotala bino basi kitoko boye, mibali kitoko boye, baresponsable botiki journée na bino Zela, mobimba. zela, zela. Botambola na Merci, bino zela. mpona Karine Mokonzi. Amvuta ngai. Cameraman na mama Olive, comme on a Damien Dimoneke. Mokolo. Filma TH. Omoni reine ya Allemagne, bato basala pane ba mibali. Na ndimi nalobela Karine ke naza na nsima musicien, omoi bamusicien tu bogangaka o nga numéro 1, o nga le king fuati, o nga nini, okobanda olobele lelo ti lobi, ata 100 francs ozwa te. Ozwa te, ofele kaka boye. Mais so nakolakisa bakodo no nazwi mbongo te, oganga mpo na Karine Mokonzi. Donc félicitations mami de nous, autorité morale, joyeux anniversaire, beaucoup de bonnes choses. Omoni robe oyo moto atini yango, mama Sylvie. Mama Yvette. Mama Yvette Mbia. Mbia. Eh, ça, on appelle ça Oh, bango Maman kano Mbia. boye. Donc tout ça, c'est Maman Mbia. Mama Mbia. Eh. Biso moye tolata biso eza te mpo na organisation. Ya marche nde tokende. Marche, Tokende marche. Nala polon na sawa. Ya la baronne. Donc merci beaucoup la baronne, autorité morale. Jemima, totikaka na mwa mwasi na bacharge. Moi je dis bon, merci beaucoup na basi tout oyo bazaki, namoni Équilibre TV, namoni Congo Liboso. Congo La Liboso, Douce La TV. Douce TV, Congo Victoria, Équilibre Télévision. Mère Fashion de Nantes. Donc merci beaucoup. Merci beaucoup na bango. Elakisi ke na bolinga Karine. Soki mpo na Karine te, benga boya Boya boye te. Donc vraiment merci beaucoup na ba image ti bobandaki depuis na ntongo ti bondimi ti boya aero boye, tolobaka na Karine. Zela non, Nzambe zela non. abatela mwana mwasi oyo. Ah bah, c'est un Abatela mwana mwasi oyo, très belle, très jolie. Otombeli yesu combien des années ya succès? Ebele basite mosusu neti ya baéquilibre ozwaki te. Ozwaki te, Ken. Ken. Ken oye te ndenge nini? Tofuti yo. Ken Mpiana tofuti yo mbongo mpo na image oye te. Oye te Ken. Je suis déçu. Ebongo mbongo na soti yango wapi? Eza normal te. Ya nayebisi yo. Tobandi marche 8 heures na badéfenseur, tosisi 16 heures, ngai natikala ye mpo natala badéfenseur. Félicitation na badéfenseur, mais zela sikoyo omona bacharge. Balobi bacharge, balobi champagne na champagne, moto azomelama kuna, taba yango wana ezotumbama, bacharge mpenza. Merci mpo na organisation oyo. Merci beaucoup na bino. Bosali mpo na Karine Mokonzi. Epesamela motu nyonso te ba aire oyo. Nazopesa mot d'ordre. Bango basala. Lelo napesa mot d'ordre. Lobela bango. Etake charge. Basite nyonso so ya mingi, otuna mama mame Mili te, kotuna mama Kutu Biriki te, kotuna mama Miriam Mawete te, kotunanga makambo yo soki ya nani ya nani komeko. Omoni, soko olingi tala émission esili, tokei te, c'est normal. C'est normal. Ebetami boswani. Songi. Wa basongi songi. Bon, yoka problème, yoka, yoka. Omoni Jubek, makambo oyo toloba mpo na Karine Mokonzi, omoni ndenge ayaka na bongo, tolaki mpe loye, tobi te totika ye aya kosala sport, mais retour nango tomoni ke bato balingi na bango ye nde te na bacharge. Et puis Jubek akende odela, balingi ye te. Bon, balingi Junior Dayo ndenge nini? Pourtant bafinga Karine Mokonzi te. Junior Dayo wana na bacharge te. Aza le défenseur. Vonge pa badéfenseur. Otuna. Malgré toa bana mama moko, bana papa moko, mais toa bandako différent. Mama na biso kaka moko, papa moko, mais tokabwana na bango na ndenge abie. Toliaka fufu kuna, bango mpe baliaka pa na biso, mais makambo na bango ya famille, biso tokokota. Jubek aza charge. Jubek aza charge te. Fanatique ya Karine, te, fan. Aza fan ya Karine. Afan boyambi ye te. Te, biso non te. So toyambi. Neti nga na charge comment conteneur ya 60, ya 60 pio batiaka mituka, naza charge mpo bakisi su conteneur. Tuna ye aza nani. Nga naza charge ya moellon, bakisi su bibende. Saute mouton. Omoni ngai oyo baosala na nga, ngai gros bébé de la presse, omoni ye nde aza bongo, a charge te. Mais nangi napesa basite nyonso conseil. Fête continue, ayambe bino susu Papa Liputa, hein? Papa Liputa, namoni awa susu na fête ya Karine Mokonzi, andeni masolo eleka ndenge? Je kitoko, balobi lelo elengo eza lelo, c'est-à-dire eleki ntaba na ngulu na gu, c'est-à-dire lelo taka journal, lelo journal lomi ya férié na le bato babose te. Papa Liputa, lelo osali mwa makambo nano osalanga te. Bakinga linga ntongo osala bakidiki wana, babenganga Kadija, tolinga Papa Liputa ntongo osala bakidikidi. Reke Bafil, Baketu du Fambandu, arme lourde de Vaudour, 555, arme blanche de Chaplin. Ngaye, jamais ozangisa otanga bakoma banganga. Papa Liputa, betango kidi. Ah, nakei yango, nakei. Nakei, ah, ya. Babi match ya bien, babi lelo, lelo eza événement na biso. Lelo eza événement na biso, babi deux fois te. Oyo aye te a raté. Oyo aza na biso te. Moni lelo bato baza na biso nde bato babata vitesse oyo baza awa te lelo. En tout cas eza bato bakoconsidérer te na vie, bato na même na vie na bango bakoconsidérer te po lelo nde ya fin. Lelo nde suka. Lelo ya suka. Ntango nazalaki na tournage na limene na Lemba, nayebeke tellement lelo ezali journée so férié, lelo ezali journée moto bose te. Lelo nakendeka mpo naleki na monga bato avant nake papa chambre mona sawa. Papa Liputa, beta kidi. Ok, telo masika ye zuwa elo asika yango ma zuwa bloqué. Merci. Linga boye, vraiment merci beaucoup, merci beaucoup. En tout cas, fête ya Karine Mokonzi ezo continuer kaka, mais na moi ba les défenseurs basanganaki na champagne. Bonsoir, bonsoir Kadija Bonzenga. Balobi, c'est-à-dire grâce à yo nde yango baimage epesama kitoko boye na kati ya internet, c'est-à-dire babi mosaka moko journaliste ya malonga ya propre, asolaka bien, atanga eza Kadija Bonzenga, c'est-à-dire moi exemple ya maman ya sœur na Karine Mokonzi la baron, c'est-à-dire plein de bonnes choses à toi, ma sœur Karine Mokonzi. On est là, on est là. Bonsoir na yo ya. Champagne, tomoni oza le défenseur, oza charge to ozaka moto oye kaka kosoutenir Karine Mokonzi? Aïe aïe aïe, ana, c'est-à-dire bato tu baotunanga, bayebi, bayebi nga na juif noir, na juif noir de Karine Moko, c'est-à-dire bacharge bazali, badéfenseur bazali, c'est-à-dire nga na juif noir. Pourquoi abi juif noir? Parce que sote na Bible, bajuif noir bazalaki bapeuple israélien, bazalaki bato bazalaki na mbongo, bazalaki bato bapeuple riche. C'est-à-dire so na kota bacharge, au moins bacharge bana mbongo, soki kota les défenseurs, au moins ke badéfenseur bana bana mbongo. C'est-à-dire nga so na so juif na bango, c'est-à-dire mpona ye siko mpo bacarré na siko epa bajuif noir et par mpona mpo bacharge, mpo les défenseurs, faut basanga siko papier, bafutanga mbongo nanga mpona ya wana taka juif noir. Donc voilà. Ok, merci beaucoup Champagne. Mais bino bosali actualité moko ya makasi na minute oyo. Toyoki bino bobundi yo na Tendresse. Ezalaki noni bokutani bino na bino kuna na ville, bobandi su bitumba? Pourtant lelo eza mokolo ya esengo, bato basepe, mais bino boyemba mwana makambo ya bitumba, eza nini? En fait, wana ezanga te. Eza nga te. So otali otali na lelo moi c'est passaki ya président ya président na biso Fabregas na aéroport na kati avion. Jo maki ba tenti le roi ye. Bamenasaki mpe ye mpe akati wa Fabregas yaki ye te. Donc ndenge se passé ya nga te. C'est-à-dire oh wana bunaka te culotte, ataki te moi jaune et wana ki nga te. Siko nga na ye siko boye. Nga la mona nga. Balobi ke eza yo champagne nga mpe na ye. Nga na juif noir. Te nga buni te. Soki otali image wana mpe monaka nga nga te. Garçon abundaka ataki chapeau ne balobi ataki chapeau nga te chapeau aza ya noir. Oyebi ke baactualité baminiature batiaka yo na nani ona tendresse. Bon, nayebi te mpo na juif noir, c'est-à-dire nayebi te. Bato duka batala bamonaka eno elongi nga bomoko eza bongo te donc c'est-à-dire vraiment quoi. Donc voilà. Bamoni mot de la fin na oyo bani. C'est-à-dire mot de la fin na nga na abi c'est-à-dire Karine Mokonzi, c'est-à-dire makambo boye nde ye nde osalaka. C'est-à-dire mama Emily ezwa ye te mpo asala makambo ya boye vraiment c'est-à-dire mpe ya son âme na mama Olanga. Nga toujours mpe ya son âme na Olangi, c'est-à-dire c'est grâce na yo mama Olangi malgré opanza mabala bato mais mpe ya son âme na yo. Donc on est là, c'est-à-dire makambo oyo mama Olangi akokoma te nde yo osala mpona makambo oyo Karine Mokonzi, c'est-à-dire plein de bonnes choses, enjoy, enjoy, on est là ensemble donc. Et puis merci na yo, na l'équipe na na mère fashion de na aïe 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 anana yo oh bon la mère fashion de nat e nganjavi ana problème à mutu Nzambe kolo tata mère fashion de nat ah fraîche merci. OK, merci beaucoup. Continue quand on yamba yamba ba tout quand ndenge ezalaka hein. Donc fête yango ezo continuer kaka fête ezo sila te dans le peut-être ce to là là wa se pende nini. To continuer kaka na ozwa bato tokendaka toujours na ozwa bato kaka ndenge ezalaka bino mo boyoki nde balobi mais wana nga na confirme bino eloko te tozozelaka mama mais tozosepe to wana esengo ya makasi yaka na fête ya Karine Mokonzi la baronne hein, mwasi nzambe hein, hein, mama YouTube. Donc tokontinue kaka na kozwaka zwaka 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 bato brik tomonaka mama ndenge ezokontinue tokontinue kaka na kozwa bato kaka ndenge ezalaka toyambaka kaka bato lelo nazobenda lisusu moko lisusu ya ba oyo aza comment fondateur ya ba les défenseurs hein na nkombo ya Nicolas Mokonzi. Nicolas Mokonzi yaka nanu tosala nanu mwa ba analyse ka ndenge ezalaka tomoni wa bonsoir. Bonsoir, bonsoir na yo. Nayebi ke oyo chaîne ya mère na mère fashion. Hein? Mère fashion. Bambote ebele donc joyeux anniversaire à toi Karine Mokonzi autorité morale donc yo mpe susu babi biso nyonso lelo ba joyeux anniversaire na biso nyonso. Nde ezalaki ndenge nini ovandi kaka bolala olamuki oyebi te fo natia les défenseurs ezalaki ndenge inspiration wana euta wapi? Merci pour la question parce que question na ndozela yango to epai bato me naozwa yango te. En fait natala ye mutu moko boye champagne mosika mosika te natala ye mutu moko boye depuis babanda kobundisa ye ti lelo babundisaka ye balongaki kaka te siko il faut tosala ndeni na bino lokwa ye déjà aza autorité morale donc il faut siko nabakisa parti moko boye lokwa deya bacharge ezalaka bana membre baza bachinois baza donc na ye siko na créer des défenseurs de Karine Mokonzi. Donc, nous sommes là pour défendre Karine Mokonzi. Yo moi nazwaki idée wana na créer les défenseurs, les lopé les défenseurs pe validé par lui-même Karine Mokonzi. Oyo esali oyo esali lelo donc c'est ça. Mais les défenseurs moi c'est tout c'est comme si bino nde boa makambo hein. Bino boye mona makambo bitumba lelo anniversaire ya Karine Mokonzi mais toyeki bato babundi ba champagne na tendresse babundi bato bazokani donc bino boye boye ndenge ba charge bazalaki depuis quand mais batikala obunda te. C'est faux et archi faux. Champagne yaka. Champagne yaka. Donc c'est faux et archi faux. Yeyo. Donc on tourne la question malgré cette mission non. Champagne, est-ce que lelo dans les défenseurs yo bundi na mutu? Voilà nga te. Oh, ndabunda ezaki boye. Ata boye te. Donc c'est ça. Donc merci Champagne, merci. Donc ezaki omoni esika batu baza même ngai na yo tokoza fête sa famille mais un mot peut-être nayebisaka oke non yelanga 3 kits mais yo ye na 2 kits epesi nga kanda ome mpo nini osali boye oza comprendre mais désordre eza te parce que so otali désordre désordre esalema na parce que organisateur ya makambo eza nga moko Nicolas Mokonzi donc moto akobunda te oza parce que bato nyonso wana bana nsima na ngai donc eloko ya mabe ekozala te donc c'est ça vraiment fête eleki bien ma marche tozali na marche de santé tozali na bandeko na biso bacharge bomoni ke mambo eleki bien donc yango omoni na minute oyo biso mpe toye babeki ya bacharge bebe mm viens. Donc c'est ça, désordre eloko moko te. Miriam, faites ça continuer parce que awa toa na barbecue, barbecue ya bacharge, parce que bacharge makambo oza reprendre, bacharge makambo. Miriam Apula mwana, donc lobi se mwa ndambo. Ouais, bonsoir na bino, bonsoir na bacharge. Bondimi koyamba biso na honneur, esali biso bien. Bozwa biso, botene biso rigueur te na nyonso kolekana. So bitumbe kozala, tobundi kaka. Biso toyaki na biso na marche na biso, tozalaki, tomonaki bacharge mpe bazalaki, et pourquoi pas biso mpe toya koparticiper na soirée ya lelo. Tozotambola parce que toza bana mama moko, esa biso bien. Tozoya soutenir toujours Karine Mokonzi. Eza te ke toya na barumeur boye boye boye, donc esali biso bien kokóma na esika oyo boyambi biso na esengo. Donc c'est ça quoi. Ok, merci. Fête yango eleka ndeni? Non, fait déjà tomona nga sikoyo moto akwiti, on dirait déjà na obakisaka kwiti likolo oyo naza nango. So milangi epanzani kuna, la police eza pembeni ya te. Non, mais bébé, il faut faire attention quand même, hein. Te, nga na moto akwiti. Mwana oyo babengana ye na kati yaki aye, kombo nde nani? Mwana oyo babengana ye na kati, ye toyebi ye te. Lelo nazaka surprise boye. Nani, kombo na ye nani oyo tobengani te? C'est bon, non, c'est bon, c'est bon déjà. Mwana wana tomoni afingaki mami, afingi Karine Mokonzi la baronne te. Pardon wana biso nano te, tomoni yango ifale tokolimbisani biso. Yesu Masiya, Yesu kutu akufa na ngomba Gologota. Non, ya obenda koni, ayebi niveau azobendela koni. Faut comprendre, moi ti bato baloba bongo, toloba na sasi ya na bato mosusu bayeka mpo bayiba eloko moko po akende adémarre susu. Toyebi lelo, pardon, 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 nasilisa. Toyebi lelo bato baya babanda kofinga Karine ebandeli, mais baye Ofingi Karine ya pas même un mois, oyo lelo bokoti, lelo susu bayambi yo mpe te. Biso toyambi yango te, so namoni. Tovalide yango parce que bocomprendre kaka, parce que omoni mwana okoloba quand même, parce que barbecue ndenge ezoleka te, ja moto, non, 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 non. Basade ya batige. Babengani nango. Non, loba babengani mutu te, impression quand même. Biloko mona ngo nini? Mère Fashion. Mère Fashion, Mère Fashion, mère mwasi olaki to azwaka. Voilà, donc joyeux anniversaire Karine Mokonzi, trois fois la baronne, autorité morale. Tobakisele madame Coca Cola. Nali nalobaka eloko aloba eza te, etalaka wana ser ser à parler, ser internet, ser à partout. Na eloko aloba te, les défenseurs de Karine Mokonzi déjà baza wana toujours fort. Jérémi, tuna so question no ninga tuna. Question wapi? Bino badéfenseur, oza basemeur de trouble. Ya ndeni. Ozolinga présence ya Jubek te, pourquoi? Oh, Jubek afinga Karine combien de fois? Ebongo Junior da? Te, Junior. Voilà, tika na répondre yango, tika na répondre. Asengi pardon, bo Jubek so asengi pardon, seni. Kasi moto nde sepe esi. Oyo ekufa ndenge nini? Bayambi ekopa biso, omoni aye fonde oloba. En fait, omoni biso, ngai na yo toyebi bato bafinga Karine, baye bazonge, bakomi epa Karine, mais balongwe su lelo bakoma kofinga Karine ntongo, midi. Pourquoi? Je suis là, je suis pas là pour citer le nom ya bato so ndeni. Toyebi, ngai na yo toyebi bango, ozo comprendre, mais tokotanga bakombo te. Le problème yani ndeko na biso azalaki na groupe oyo toyebi ke ntongo, donc le premier ti le 30 bafinga Karine, le premier ti le 30 baloba mabe ya Karine, ozo comprendre. Mais siko eloko nini oyo ezolakisa ke ye na bango bazosolola te? Point d'interrogation. Non, émission eza ya yo, nakopose baquestion te. Jérémi Lwemba, point d'interrogation. Nakopose baquestion te, eza émission na yango. Moni biso bale défenseur toza même maloba na bacharge, oza comprendre. Mpe bato balobi nini lelo? Nazali na Cédrik Muna. Muna alobi nini? Abi ke Jubek baconfirme nanu te na bacharge, donc aza na ye. Omoni même biso lelo, Jérémi Lwemba azalaki na biso, bato nyonso bomoni lelo bana les défenseurs te. C'est moi naoloba yango, Nicolas Mokonzi fondé. Donc bato nyonso bamoni lelo bana bana oya chez nga na palais, toyamba nga na osala no émission na babimiselo liste ya les défenseurs après anniversaire ya Karine. Jérémi Lwemba oya na palais, bato nyonso bamoni lelo bana les défenseurs te, bato nyonso mpe baa na minicho. Bayoka. Iya yanga na Manique de John Mandona de la presse, donc la reine de l'internet. Yaya oyeke Kofi asololi mabe Karine te. Kofi kokolimbisa Karine te, nyonso me Karine te. Yaya nga na Manike, la reine de l'internet, Mandona de la presse, yaya. Siko Manike, totuna nano, tokende yango kaka ndenge wana, ndenge okenda bana mambo balingaka bo mpo esa ya kitoko. Tokende yango bongo, kaka kende yango kaka bongo na otuna baquestion. Tomoni lelo anniversaire ya Karine Mokonzi, mpo na yo olobi ndeni? Anniversaire Karine Mokonzi, oloba nini? Ngai neti oyokana te na oloba nini, yaya? Comprendre nani eloko oloba na ntina Karine Mokonzi te. Karine Mokonzi a fille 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 moko boye très problématique. Donc nani eloko oloba mpona ye te yaya. En tout cas, on comprend vraiment que na ba charge oyo botalaki na bagag abimaki manike de John na papa liputa abimaki kisunzora ye oyo nayambeli bino donc nga alinga ota nayambi asali mo eloko moko esalaka bien. Tozonga sikoyo na yo moko vraiment, tozonga na yo moko chinois, anniversaire ekendeni? Ouais, ezokende ma bien, très très bien. Tozali na marche ya bacha non ya badéfenseur na ntongo. Malgré tout, moi j'étais pas présent, mais nazalaki na mwa bamakambo moko personnel na banda kosala. Nabengai ndeko na ngai Nicolas Mokonzi, na s'excusaki par rapport à absence wana. Mais maintenant baninga na ngai bazalaki mona eg mima azalaki wana, muna azalaki wana, zini kumi bazalaki wana. Donc biso tout toza kaka toujours ensemble, et les défenseurs et bacharge, biso tout tozaka ensemble, tozosoutenir kaka mutu moko qui est notre autorité morale, Karine Mokonzi, la baronne, mama YouTube, mama internet. Donc mingi ma oloba mais eza te. Donc lelo eza anniversaire ya Karine Mokonzi na ye misaka bana poto, bana ya do bainternaute tout ke no Karine Mokonzi atotaliser 20 aka ya pamba, 20 bolanda monene te, bolanda mbinga molai wana te, atotaliser kaka 20 aka ya pamba. Donc mame Mile ya mokolo na ye, mame Mile, oh, mame Mile ya mokolo ya Karine bona yebi yango te. Mame Mili auto totaliser soki 42 ans, si je me trompe pas. Nga nayebi ye, tokoli ensemble, nayebi très bien. En tout cas, bocomprendre vraiment, yebi ye, bakolana ensemble. Yango ezalaki chinois chinois. Mwa bamot de la fin na bato baolanda biso. Bon, bamot de la fin ezaka mingimingi kaka ke non, bana membre botika kosoutenir biso te, bocontinue toujours na kosoutenir bacharge et le défenseur, mpo biso nyonso toya bana mama moko. Mais malgré tout bandako ekeseni, bomoi ke toza toujours ensemble. Bato ya mokili balingaki baya basala mwa banzizani, tosala mwa kose séparer, mais totalité biso tu toza kaka derrière mutu moko, biso tu toyaka bana. Mais tomoni bobengani les défenseurs, babengani Jubek mpo ani? Bon, Jubek aza mutu moko bino tu muki mombebe yanda ofinga Karine Mokonzi, mais r Jubek aye as'excuse pa Karine Mokonzi. Tokoki kopesa ye kaka makambo mbala moko boye te, tokopesa confiance moko te. Mais yo soko olokoti mutu moko na nzela, jamais okopesa confiance. Ozwi mba moko clé ya ndako, otikeli, ozwi mba moko banzungu, otikeli biloko banolamba, okopesa confiance te. Toyebi te nini oyo aye kosala na lisanga ya bon wana, et ça n'engage que lui. Comprend, toyebi te nini oyo aye kosala. Peut-être bazoutiliser ye mpo aluka séparation awa, toyebi te. Peut-être mpe aye mpe na ndenge ya solo, toyebi te. Donc mingi vraiment donc ya koloba eza te. Donc bana membre, toujours bocontinue toujours kosoutenir biso. Merci na baye nyonso oyo basoutenaki bacharge mpona événement oyo eleka kitoko boye. Donc merci vraiment, botika te, surtout mingimingi na bana membre bachinois Karine Mokonzi, le fidèle de Karine Mokonzi. Donc merci na bino. Pourquoi pas mon sponsor Joffa Cargo Freight Express, les transitaires internationaux depuis la Chine. Donc là, je vois aussi mon manager privé, Babi Nessinga de Maman Ness depuis Paris. Pourquoi pas mon partenaire officiel, Yadadi Mabaya Motema Pamela Aridja na Chine. Donc merci V na Bakolio. Ni osalela petit na chinois noir. Donc naozelora na décembre maboko ofungwama. Pourquoi pas Fiston Sol Mawin, l'étoile d'Asie, Chicha Mabwana, Prince Abandal, Papa Yojimbula Bilamba babitisa bango toujours mal à l'aise na Paris wana, joli mayala, ma tante propre babi libanga kayo ezalaka elengi toujours mpona obeta G, G, GD6. Pourquoi pas à la reine mère babi batanga kombo te, soki te baoyiba mpo bayeluka na Facebook baugio. Ok, merci beaucoup. Ouais, mbele bino chinois noir. Quand la fête ndenge ezo continuer, en tout cas, to continuer quand ndenge ezalaka, mais ngana bino tokutani à la prochaine occasion. On a profité na pesa mbote et pas mon général, hein. Mon général Jeff Makayabo tata bilanga bio na bio na Dallas, hein. On est vraiment makambo, l'homme du moment. Merci aussi na batu nyonso to bazalaki wana kotala ka ba événement ndenge elekaki. Merci vraiment pour la confiance. Merci pour la fidélité, hein. Na moni bongo susu papa Roger, papa Roger le combattant na chaîne la mère fashion, na peso bambote ebele. Maman, maman, maman Mireille na Hollande, bambote na ebele. Maman Belgique 2, hein, bambote na ebele. Merci vraiment, merci pour la confiance, la Chine, hein. Bana membre, bato nyonso to bazalaki wana kovanda vraiment, bovandi te vraiment ba te, botie vraiment TV na bino, bozwi temps bozapaki te. En tout cas, merci beaucoup. Merci vraiment, merci. Donc en fait, c'est l'équipe kitoko, et l'équipe vraiment kitoko makasi. Ngana bino tokutana lisusu à la prochaine occasion. Bye bye.